africain, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Tosalelango yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalelango. Esengo apesai lisusu ya kokutana na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television tango bozalaka ebele liboso ya bitando na bino mpo na kolanda emission mokolo mwa lelo manaka na biso bayindo. Kasi yambo ya manso topesi bino ba mbote ya mingi na bino nionso bandeko balandi ya Vuvamu Television na biteni biso iye bozwami. Bandeko balandi emission mokolo mwa lelo ekelama kaka na tina ya kopesaka manaka iye tozali mokolo mwa lelo pe na tina ya kolimbolaka lisusu calendrier africain na bozindo na yango mpo na bososoli bwa malonga ekoka bongo kozala. Pe kati na calendrier africain, tolobelaka lisusu ba evenements du jour oyo esalema bongo mokolo mwa lelo. Pe tolandaka video du jour oyo ekobakisaka moko liteya na kati ya bomoi bwa biso. Pe totombelaka lisusu ba mbotama elamu na babotami na biso banso iye babotami bongo mokolo mwa lelo. Tika tozwa babuku na bikomeli mpo na kokoma manaka na biso mokolo mwa lelo. Lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya konto mwa 21, na ebandeli ya bopemi na biso ya motoba na sanza ya zomi, na mobu 137, na eleko na biso bongo ya Kisiu. Tobalanisaka manaka na biso na manaka ya bapaya mpo na bososoli bwa malonga ekoka bongo kozala. Tika toyeba ete lelo na manaka ya bapaya tozali bongo mercredi le 17 juin 2026. Kasi bandeko balandi ntango tozobalanisa manaka na biso na manaka ya bapaya, ezali kaka mpo na bososoli bwa malonga ekoka bongo kozala. Kasi ya ntina, tosimbaka nde manaka na biso bayindo, pamba te ezali manaka iye bakoko na biso basalelaka. Mpe ntango tozali kobota bambasi na biso na eleko iye, totalelaka bango ba mbotama na bango kati na calendrier africain, ndakisa abotamaki lelo mokolo ya compte. Kino akende kokokisa mbula moko to mpe une annee, basepeli mbotama na bango mokolo ya compte na sanza ya zomi. Tosalelaka penza calendrier na biso, pamba te yango nde ezali ya biso bayindo. Matondo mingi bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bosomi ya mayele pe ya bolamusi bayindo na pongi. Tosuka kaka te na kopesa bino manaka kasi toyaka pe lisusu kolobela bongo toli ya mokolo oyo ekobakisaka moko liteya na kati ya bomoi bwa biso. Kasi lelo na toli ya mokolo na biso tokolobela bongo bopeto. Totia nzinganzinga na biso bopeto pe biso moko bato tozala bongo bopeto. Ndakisa soki olamuki na tongo, yambo ya kopesa bato mbote, esengeli na biso tosokola nanu munoko. Pe na biso banengwa, yambo ya kosala manso, esengeli na biso tomipetola. Nde sima ya komipetola, opesi bato mbote pe osali misala oyo bozali na yango posa. Totia penza nzinganzinga na biso bopeto, pamba te bosoto ezali eloko mabe. Bosoto epesaka maladi penepene na biso. Totia penza nzinganzinga na biso bopeto. Matondo mingi bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bosomi ya mayele pe ya bolamusi bayindo na pongi. Tosukaka kaka te na kolobela toli ya mokolo, kasi tolobelaka pe bongo ba evenements du jour oyo esalema bongo mokolo mua lelo. Bandeko balandi tika toyeba ete lelo ezali mokolo equipe na biso ya Leopards ekobeta na coupe du monde elongo na equipe ya Portugal. Pe ezali deuxième participation. ya equipe na biso na coupe du monde. Matondo mingi ba ndeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bosomi ya mayele pe ya bolamusi bayindo na pongi, wana totalisi na bino evenement iye ezali bongo mokolo mua lelo. Kasi tosukaka kaka te na kolobela ba evenements du jour, totombelaka pe lisusu ba mbotama elamu na babotami na biso banso iye babotami bongo mokolo mwa lelo. Totombeli na bino ba mbotama elamu, ba mbutukulu ya mbote. Na bino pe baye bokozala na bosenga ba mbotama na bino ekoka bongo koleka na etando ya Vuvamu Television, ba photo ya kolongana to pe ya mariage, ba photo ya bobimisi ba mbasi na kilongo, etando ya Vuvamu Television efongoli espace monene po na bino. Na bino baye bobotami bongo mokolo mwa lelo, totombeli na bino lisusu ba mbotama elamu, ba mbutukulu ya mbote. Bandeko balandi wana emission na biso ekomi kobenda suka kasi biso na bino tokabwanaka bongo te soki tolandi video du jour te balengeli biso mokolo mwa lelo. Biso na bino tokutani na sima ya elema iye. Basa tolandi. Tango bolobi te tokobeta na Portugal. Mabongisi ya mokili ya molimo. Omoni Vita, tango toyebisaka bango te bozali club de l'independance, boza na programme lelo sikoyo babongiseli bino na tango wana hein, po bazwa coupe mbala misatu. Coupe d'Afrique, Vita alingaki azwa yango mbala misatu ya kolandana. Topesi bango manaka. Elembo ya yambo, Vita ba match ne nioso akobeta na b'arabe. Kasi boyeba malamu, botuna honorable Denis Kambayi pe bakambi ya Vita ya tango wana, toyebisaki bango, mwe nde bokobeta na b'arabe, b'arabe bakotikala ko gagner Vita te, bango mutu bakopesa bino nzela eko permettre bino kozua coupe. Mais bokomona na finale b'arabe ba gagna pe Vita te. Vita ye moko nde atiaka but oyo ezangisaka ye coupe. Hein? Awa bakendeki 2 2 te. Bakomi kuna 1 1 mais 1 oyo ya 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 compte ya b'arabe, b'arabe te mutu batia. Joueur ya Vita nde atia auto but oyo esalaki nul wana. Omoni? Mpo na libabe. Mpo baboyaki koyoka maye nayebisaki bango. Lelo, mboka Portugal, yango moto ezali mboka ya yambo oyo etindaka ba explorateurs awa mpe ba missionnaires awa, na kati na nzela ya Portugal nde tokotelaka na bowumbu. Revelation. Revelation. Bozomona yango? Sikoyo mokili ya molimo a prepare ke match na biso ya liboso na, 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 na mondial eza mondial oyo eza soki boyoki mondial donc elobi na mokili tokobeta na bao wana hein? Mpo na nini te bolengela mandoki makambo manso bobongisa mpo sikoyo ekomi ngonga Afrique a recuperer ba independance na ye. Il faut tobeta dominateur na biso mpo tobanda komata. Donc tokomi na esika ke renaissance africaine mpo to renaitre tokobandela wapi? Il faut tokutana na moto ayaki mpo na koya koniata biso, toniata ye mpo biso tokende. Mateya ya boye soki epayi ya Fumu Kuskiamp Nzala Mpanda na Ngola te, tokozwa yango lisusu wapi? Tozongisaka matondo ya mingi na bango mei Fumu Kuskiamp Nzala Mpanda na Ngola, pamba te soki bango te, tolingaki tozala bato ya kobunga, bato oyo bazangi tina. Kasi na nzela ya Fumu Kuskiamp Nzala Mpanda na Ngola, lelo tokomi baye ya tina. oyo tozomonana pe na miso ya bato. Kasi na biso baye tozali koyoka bongo Fumukusu Kiam Nzala Mpanda na Ngola, toyoka na manso iye bazali kotalisa na biso. Yango nde ekolongola biso na mokili ya mongunia, ekomema biso na mokili ya botata mokeli kati na biso. Matondo mingi ba ndeko balandi, wana emission na biso ebendi na yango suka, kasi na bino baye bolandaki biso na sima ya ngonga, tika toyeba ete lelo na manaka na biso tozali bongo mokolo ya konto mwa 21 na ebandeli ya bopemi ya motoba na sanza ya zomi na mobu mokama na 37 na eleko na biso bongo ya kisiu. Emission na biso ebendi suka kasi tokozongisa matondo ya mingi na bango mei Fumukus Kiambu Nzala Mpanda na Ngola elongo na banengwa ya ebandeli mpe libota Lilongo mobimba. Tozongisi matondo ya mingi na bino baye bozalaki ebele liboso ya bitando na bino mpo na kolanda emission mokolo mwa lelo. Kasi mpo bomona biso bonzenga na sima ya camera tosungamaki bongo na Tata Makaba. Kuna na ngambo ya regie tosungamaki bongo epayi ya Netimba Sperlatif. Kasi tokotombela bino kaka compte ezalela bino malamu na mabota nionso. Matondo. Calendrier africain, calendrier africain, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Calendrier africain, manaka na biso, calendrier africain, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, toyeba yango, toyeba yango, manaka na biso, manaka na biso. Calendrier africain, manaka ya bayindo. Calendrier africain, manaka ya bayindo. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango.